Papa, namoni na ngate papa. Allo tonde na ndoto kila mtu. Mais pour nous on les andoto. Oh dernier l'autre ndoto yo yo sango ndike keza sur le JDT. Oh webi kende ngo pese na ndoto nga seki singa makani. Yo ngabe na yebisi yo? Oh. Vraiment. Deni tempo ko tanga. Kota kumasa. On a dit la chaîne, on a maquillé les forts. Oh, Sylvie. Ça va? Lobia? Ça va, comme ça. Merci. Excusez. Merci. Massa, ndeka ya nini ya Kongorati. Yo kuma pala danser. Nzambe ya pasteur James Simbi, l'homme de full onction. Awasa makambu na ye. Poki yo na mashomo na suti. Donc kumtira mo te kanguba na kina place batu na tunaka yo ngaso ko plako memela basam. Yana sens. Webi client ngana to elela 500. Webi ya ratanya safu. Mwana excellence, madame Chantal Safu. Oye wande. Oh, kaye wana nde to elela nguba na to elela nguba boye nzoka ndezaka ye amona ngana rétroviseur atala arrêta fo abi bukondo ko teka sungu bati. Ba ba brancher ngamba moko tala palais. Bonjour. Tala chérie na ngai wana. Germaine. Oui. Moi ça mouille. Maman. Eh, Nzambe na ngai. Maman. Papa ya kana iko kende te akei. Hein? Bona. Oh. On a la chance. Na bien. Webi, La chance va damer fort. yeah. Webi ke beloti tati. Asen. Beloti tati. Moi speno kaka. Meneke o kapena long jambe. Beloti tati. Moi si kitoko yo kata ya moi si. Otali pena moi si boyo komisi nzambe. Yo. Yanza boyo ka mtu na. Oh. Maka bango pena bikela moi. Même Jémi Lopez. Mais jamais. moi c'est nanganda danger. Non, voilà sona ega bochika damas. Na bien. Lelo ekamisi ndeka Germaine na cheli biso baluto na ba fourchette. Maman. Ya ole wana na ba fourchette. Fourchette, on est à maboko. Na ole na maboko. So ba biloko ngalela ngoti. Kaka. Tika oli la. Yanzambe. Yaka na 2 minutes. Naya. C'est là pardon. Depuis ozwa obanda musala okoma omona na société. Na kozbengo na téléphone bo leke yo ya mango zo pesa téléphone pas mutu mususu ya mangai. Ça c'est un beau frère. Hein? Na ndenge pozu leki na yo. Otena musala kuna ndenge tozala nazo kama kamyo swana. Souvent nazo mona na tie ils ont vraiment trop loche. Ils ont des problèmes en musala parce que ebi musala les tata na maman. Donc faut na sérieux na musala on a zwa quitter na zungo pour le moment faut na milengela. Le temps que eza yango tenga na yilaki ya mukolo souvent eloko na koyebisa yo nazo kebele pe nazo continuer ka koyoka à propos ya bande konanga oyo tshana ndako oyo lisaka tongo milipo et comme kosala nga pasi ya mukolo comme kokota tina vie privée ya ngai ya mukolo obala JDT kasi fia mezi obali JDT otie na ndako yo nde muto sengaki lidi poza ni na ndako siko lelo lidi akoma be ba rapport na ba rapport pe en plus ya mukolo ozolo ba benjir moko ya mabe pour la famille JDT aza na place JDT soko bengani lelo JDT aza na famille eza munene ozozwa biso banaye Fi ozaki na bukundu na salon wana omona te na omona mo suspect Asen. non omona c'est comme si oyoka lisolo mo te ipare ba oyele mwasi mo bwina mboka D'accord, on va bêter là. ekoza fi wana te oyebi fi yango C'est la première fois que je suis mais je suis bêté ngabike laza fimo ba bazana musala kuna ke impezo ke ko musala bona ebité ngapa episinga kabo osala bwe na opesa mbongo wa transport okende tie pa babukongo okende pe po babifi mo auti mboka za wana
oke ovérifie soki eza ye bien ye te okangi dayelo ya fille wana namoni boye eza mokuse pembe ayeba te nzambe taka yo na opesa mo se kaka ezokende okosede yake damas na nakuta ezali nzambe jamais soki omoni olembi JDT mpona mwana na yo Denis oyo akufa misu chaque temps abetisaka biso mabaku nayebi si soki olembi ye ya mokolo dis-moi la vérité nakolemba na JDT te nakokende epa na ngai ngani nalambaka ngam nasala makambo nyonso eza Denis aza na bilamba na ngam nasikola yango donc nakoma kuta pana ya mosala nini nayaka baretard na mpo nasala mosala mais ye mokolo oyo banga azwanga lokola litaka na eloko te kobengana esi tata butu esi tata na valeur te soki oteka bopasi kaka ya boda nga alembi beau frère Boda naza na mingi akoloba no te mais bamessage oyo kote euti nga na mwana moke te nayebi bakote bamessage oyo euti mais epa na ngai vraiment ekesala na nga mpasi comment expliquer yo oza lokola yo oza chef de famille omoni mokonzi ya mboka aliaka nyama matoi moko te mokonzi ya mboka aliaka nyama matoi mibale mokonzi ya mboka soki ngolia deja nyama matoi moko nayebi te beau frère il faut yoka mpe oyoki bango oyoki mpe ngai comment expliquer yo okende oyoka nanu basere oyo yo nga nanu beau frère nozoyoka nanu ngai te eza na sens te beau frère quand même na mwana moke te il faut yango mpe eza ndako na nga okoyaka mbala moko te okomi kokangela ngai boye eza bien te voire même na miso ya madame na yo nga nakosepela na biloko ndenge wana te beau frère okosepela nango te par rapport à quoi ekozolona mabe mpe kaka mitoko chéri nga naolona mabe oui ozolona mabe kati ya bandeko na nga ozokanga ko soki nga naza likolo non chéri écoute boza en famille okogamba te nayebisi yo detake soki ozongeli art oyo nga nde mutu na ozwa JDT nakokende naye yo ozwa JDT bomete ya boda ye mokolo oluka ayeba soki na ayebisi yo nga mutu nayebisi yo ndenge alobi bongo ndenge asali mpe bongo nakoyebisi yo nakoyebisa mabambine mwasi ya paster Richard Goki ya église Shalom donc isepela makambo wana te chéri oke malamu nasepeli makasi au revoir à la prochaine occasion nasepeli kaka nayoka suku zoba te ya mokolo jamais zala nga nakei ok ça va mama pena bimi azwi faire akangi na chambre parce que nga na ovanda kaka boye vraiment na mapapa pena na vana nga kaka boye fangi nazwa bilamba na ndako kuna nazwa faire nazwa bilamba na repasse est-ce que nga na repasse te chambre so fond de l'effet baki kolukela bene bilamba laza mpo sukama mpe na mai ya kishasa oyebi problème eza awa ukondo aolima bene bene mpaza mosi kitoko yo okozwango bene bene mpenza nde yaya mpenza kosunda epa bilamba na zandube bene mpenza alati mpenza tapa nzoto bene ndenge ezala bene aza mosi kitoko echanel bene ko makambo osala ndako bokamusanga vraiment na oregrete na makambo osala moni ngai nakutu na ta kutu wana kutu te na ta na te botika ba distraction nalingi makambo wana te mokono eza papa mokono aza swala te fa mongo akala mama unatuna mwasi mo baelaki mokono ese aza papa yo ye koluka mwasi te yoluka mokono mokono ya masa na ngai bonjour c'est qui ça meki nafande ayebisi neke noki aluka bukundu ayebisi ke noki bukundu akolinga ke noki eske mwasi moko auteli mboka ye yango nazotuna ye eske oyeli bukundu to oyeli mwasi wana nde bino boyeboya ya Viens. Qu'est-ce que tu cherches ici dans ma maison? Non, papa. Nayo bukundu. C'est toi, n'est-ce pas, qui a fait amener Gondo pour que la chantier. Tu sais, toi, l'autre fois, tu es venu chercher Gondo. Quand tu sors avec Gondo, il y a toujours des problèmes. Tu sais, l'autre fois, c'est moi qui ai sorti l'argent pour vous faire sortir. Oui, mais c'est tout ça. Sors. C'est quoi ça? Papa Bima, pourquoi nous asseoir? Elles ont un sens, mon frère. Ouais. Mais et puis, au but que tu as balabala, ceux qui moi sinon ont fait comprendre que Togende n'est pas reine Sophia.
soka boy est-ce que wana c'est un problème jamais yokolo belanga bongo asepeli tena mamolobi tant komona ngati Zakari atoyo mouvement ato sali vraiment est-ce que ezala atoko to ko beta pe moi sinon na bala ezala te yoko sa moi sinon boete OK ko beta moi sinon est-ce que ezala pardon yo siko bimela bene otiki siko bene wapi aza mutu mboka ayebi awate leki nanga en tout cas basi mboka ya pasi tokena bene bene sanga sumbe bilamba na sumbe ba firme na sumbe bilo na sumbe lié ayo mona moi simo kuna ba yambano ndeko naye bakama yo ba baketi pompage yo mona ala réseau beaucoup na réseau ya ba nzambi ba sambo bakati yebena ngo singele kuna ndela pompage na rebisa ba bino ko tuna tabaso mutu na kota mi deko na nini boko video ko sungela ya musanga na so comprendre te on dirait yo leki cadre est-il mon bandal na bloc yo leki cadre na leki yo mon frère oleki cadre oleki ngate oza muke devant nga oza firmé ngai oui ngai yo sa ni na vie yo za na eloko te Zakari oza na eloko te okokana ata na jika esperel boss de boss aleki yo ato sena sepe na ngote no tiko lobela monde bazana ata ba potani ata ba sele teli bisote ba beba na ba panja soki ba panja ni sala te na sepe na ngote on ki ko beto na balabala ngapi na sepe na ngote na ko linga te mbala betanga na balabala nga linga na mbela ba voix uti na sepe longa ta muketi nous to vivre na mbela biso faut to ba exemple ya couple Naomi na Rifin ba bota bala wa kitoko Rihanna na Mystère di Kanza ba vivre kitoko à l'aise ba bêtise ote poni zelo côté Zakari nga na komela temple liboso ndengo sana okombela nga liboso me nga mutu na njima ko sacrifier makila omela makila na nga na ko somo na musana kati ya temple obo yango zelo côté Zakari qui est-tu c'est le côté Nalia c'est le côté Nalia yo Zakari na komela yo omona kula te boss ko to sana ya minute mais quem kabula ba oze le côté yo na otiko kandengo sana ola mukati lobi oze le côté okotika la kandengo sana ola mukati lobi na hizo mbao kuna bie mbimbi etingele kuna donki somo siko esimbi fiango ka ye wana te ezayete yete ezayete nga utukunda ko pe uta gazenga fo dona na fiango na moni pe boyo linga ki ye bande nyenza même to beta masolongo moi chaud beto chemin na tali sepete yenza mais non comprendre te fiango zo kanga makanga na mbali nanga est-ce que zala ka bongo ngakuna sepe ku ndende ba fi ya bongo azunga be bulo na longwe unga pe ba fi ola lembe ngodi yenza mbe camarade moi sina mbale simba te koma na omoni nga na mungale yenza mbe ngakuna mbali nanga to uti ne na passe yenza mbe ngapa na oboma mutu bien te loko zate moni fi yana ali mobali na na okende kutu pas déclarer brondo wa boma donc na longwe wana bona ke papa na mama donc yenza mendo ke kuna mayele tamso okuta pe biloko olie eza kuna bolie mama oanga poko ka fubumba mo batile ya lisolo mabete na yo yo me to solo kilo jamais mwenga ndena zako ngashi dete no linga na kutu kokota pena makambo deni mingi te to na loba ponga ndena zabo ata na lobi ezala aka ya mabe poso ngodongo ekende pa na bino o mwasi na mabe po yoka ndongo za yo mtoke pese na rapport ke tala JDT azolo babo epo na deni ya ona lingi na ngai te meme pa na biso yoka mtoke na pese na ba rapport ya ona boy na ngo pese na ba rapport papa conseil nga na opesa o ndenga na moni mamba deni mie photo zonga na église oyo o bozalanga na deni kuna siko mema kai po babiloko deni o sala awa po na nga na o trouver normal teza bien te mana nga moni tozo nga na église wana bangonde ba weba ndeni bakolanda ya deni pona ba prière na po ana ndako na mona ata yo kokango te nga kutu na sambela na ngati mie photo zonga nga na église wana okwe tout justement quoi ka même idée na ngai même idée nga petit na lali tina la muki journée no so lelo idée na nga ni soze ka tout ka église o mais te ponga na boy na sango na ngetambola ozo mimanga na église est-ce que ngande na sabu nga na obela te papa boti nga idée nga na pese sa mabedi na sepe na ngote ponga na obela te mama ya mukolo boyo kana mwana oponga inde na zawa soka boyine na osokwa maboko na tiki Denis
nalobi ya donc ntango mama nazobake tokende na église ngai papa nazoba tokende na église donc ozocomprendre kaka te ozobela te mais ozocomprendre te tokende na église papa azobela moto abelaka ata asala biloko ozosala naobela na nga te papa tokende na église mama mikolo toza bien moko ya solo mama obiki mama so ozalaki kala boye so osalelanga babiloko kala don nayebi te ya solo wana mama azwi mosala ti tikoloba boye mama nayebi soki ekala te boza ya osepa papa azali aza chambre nayebi so mobali nanga azwi mosala place ya bien tochange mpe place do bapesi place moko boye ya bien toofanda nzambe merci nzambe ayebi mpe alosambo na ngai mpona banosambela atika koteka ngu bazwa mosala tozwila mosala ndosiko akufa nde journée kokufa akufa après 1 mois 1 mois donc nde natielaki vendredi natieli su samedi atika lokwa na 28 jours atika 28 jours donc condition napesaki yo condition kobosana te papa de moi papa ya ozongili mpena ngibungibu na yo en tout cas nga nalingaka boyi ntango nazomona mwana azovanda na mama na ye bazosulula ezosala nga bien ezosala nga bafierité ezosala nga ngebungebu boyi eza malamu siko bakosa te mama na yo boy wana mama na yo te non pa ya déplacer na tosola na mwana na déplacer lisu ndenge ninga na ye na tala mwana déplacer tosola bo maso mama na mwana ye singa zaka na kususi na bona za susi ya ngai te azali ti toso masolo ya secret donc lisolo wana ya sekele nga na kuyoka ngote nga naza papa merci communion odia te odia te yo papa nga pe na olia te bino te yo odia communion te ya communion ko olesa ona mwana tout le monde azodia yango fa ya boni kolako na opeso lo mo boso na yina kende dikilanga ya na ngambo pesa mama na papa no lokoso ne ko bomba lokoso nini mama moi papa na ngai siku maya siku akufa de 21 jours 28 jours akufa après 1 mois yo kontaka ba jour condition ko bosana ki mais maman basi akomi mikolo kotambola na basi moi mfi mobo ya pembe ba loba so collègue na ya musala mais nga vraiment na ondima te mama lokoba mona zu musala yango bato bakomi koyaya babosana ke noto manenga na ye na pasi ye yo kolonga ye kaka na secret onga na isaki wana ninga ye ka mingi basi o bazouta mboka wana yo kotia bango kate yo kozaka wana na kati ya ndako wana mama nga na occupé bango te basi wana yo tokusanga kasi na yo tosaka mais soki nga amemaki yo kuna amemaki yo mpona pamba te meki mpona yebi ke motu basalaka na ye asalaka wana lakisanga place na amemaki yo tu m'as fait marcher pour rien même chomba chikapi yo kufunduka nzubu falanga tumbele uza kutambusanga na seya moya nakende sika bukono nasalaka toke kuna bukono ne travaille pas là-bas mais moi j'ai entendu un ami tonton Moutama m'a appelé pour me dire que non, voilà, il a vu Bougondo en train de travailler. Toi, tu me dis que non, c'est là qu'il travaille. Alors là-bas, il a besoin de Moussalati. Papa, je comprends. Il y a papi wana oyo solo bilawana. Ataju Moussala wana. Yo au juste, au solo qu'il y a papi nini. Gana lingi Bougondo asalate. C'est ça mon souhait. C'est ça mon souhait. Souhait ngana lingi te que non papi Bougondo za Moussala. Parce que ce que c'est dans Moussala, muka jenda muzu buma muka joya achana ndako aza bote la biso ba bankoka te. Il va s'enrichir. Bande kutia aza kuya munene. Eloko yo bando kutambusa ngai. Na lakisa yo place Bukondo asalaka. Si place tokenda ki wana. Webi ke Mukondo azaka kana makasi. Bukondo azabaka na makasi. Nyoso wana yo muto lukiango. Mais ngai na sa tout na oyebisa ngoya papi. C'est comme si je commence à voir comme si vous êtes tous là, vous êtes contre moi. Hein? Dégagez. Mais papa, on a ici. Il a le bagage là comme moi tu sais pas un mibali mais so comme le kato ça la puisque souffle yo zara bon puis yo zo bateka so qui a papier sur musala et ça fait bien na yo. Problème est ça. Le roi bengani biso awa ngana ke pas papier na PC rapport. Chérie. Oboko ke musala to moti.
Alors, vous voyez, esquisse. Est-ce qu'on dit vraiment aux yeux de ma pimbanda, le moi soit un moka au 500 naï. Et Louis, ça le passe qu'à moi, non? Oui. Je n'ai pas tellement trop, non, pour pas tenir cabolo na moto. Jamais. Tu sais quoi? Dingue aller voir. Toutefois, naïf ça ok. On t'aime maintenant dans salon en matière mon corps. Bon, là il faut karaté qu'on s'est partagé. Na mano kabolo na moto. Vous comprenez? Oui. Pas nazo mitia na place na yo. De 5 on aller là quand on a des voisins sanini aller là wana. Vous comprenez? Alors, problème est ça boy. Ngai n'a pas besoin de yo ipsa la vérité. Rien que la vérité. Oui, bien sûr. Et qu'on sauve nga. Bon, yo suko na maman Agnès bozal dengeni. Aza maman botio to azaka ka maman oya bokoli yo. Oh chef, ça ko bien na baki yo oza nyonso pour na ngai. Nakoki jamais ko bombe le problème e zo le kana famille na biso. Jamais. Jamais. Bébé. Et nous connaissons une position dans mon histoire ma casse parce qu'il a senti que bon me coller les sous. Oui. C'est-à-dire que coller si bon au matin niveau par rapport à niveau ça vient dans les bosses. Ah bon? Vous avez nos cas na 18 degrés, ce comme Nicolo positionner mon même la monte comme na 25 degrés. Donc on a mis tout dans ma menace wapi. Nous se retrouver. Désolé que la ma foi. Oui bébé. Donc les aboués na ngao di makasi. Chanel. Je vais quitter Yara tout seul. Pour nous autres bandits non cabier. Aux ambales na ngai, aux ambales mutu musote. Pour nous autres on a zane simo bébé. Tani yo moko. Zana place na ngai. Tosuka kama be pour nini. Nzambe mtu apesa bana chérie. Ayebi ki nzambe mtu apesa bana. Mais réalité, les abo yebisa na hôpital. Yebisa na ki mamana abaki ke nyonso ezokomela yo. Eza papa no fire. Papa wana fire wana. Ayebi réalité eza kati na yo. C'est pour cela zo continuer ko bomba maman aboti yo. Kai forma maman abotinga. Tant on a découvert que maman abotinga. Eza maman telle. Quelque chose maman n'a soit beaucoup la kingai na oluka maman na fona sur la nai est-ce que yo suis quand ya oluka niclette pour sur la niclette bien sûr chérie mais papa na ko kombela ngai kamuté ata yo moko vraiment na koli na maboko ya maman na ngai akenda ta ponche pa muté donc les réponses au pesinateur na tout na au caractère qui malgré ba bimo nous surtout ngana soso héritière ya biloko kwa les ana nani akoheritier biloko wana so lelo ngana kufi est-ce que jamais yo ndimi ke uno muzana ba parents nga ba ko permettre yo o bénéficier dans le pont na moko est-ce que vous savez que ba parents nga ba ko permettre yo jamais le attendre comme na comme villa na comme ba mituka na so di ba vieux na so di ba masuwa pour avoir les ba projet est-ce que ba parents nga ba ko permettre yo zo atteindre moko s'il te plaît. Ça va y venir sur papa à couper ça. Est-ce que moi ça lui pose un peu d'atteindre dans mon kilo et ça quand bébé. Attends pour tout ça. Jessica Tenda, chef de l'État à Paris. Il y a moi si la bébé va oumer les bébé. Et ça quand bien sauté. Nous avons bien nous taper ça qui a coûté à ça la union sur qui ngana auto za la boue. Est-ce que comme on rappeler na erreur sur la moi na chérie. Tanto yo zola la pongi menga zola la te. Na mo na laisser moté. Na bi bolingo oyo pesa kanga, na bi bolinga nga. Bébé na sa fosa na beauté la yo. T'inquiète. Voici quand on sera tout dans convaincre la famille parce que je t'ai déjà.
ngai naza mwana mobali lukela ngai ata na fisque 5000 francs nako komisa ta na école Kams maison mère maman nabi kuna ezaka nango gratuit mais ngai na mobali naza ta na fisque ta 5000 francs na poche mwana ngana sepeli mais elonga na bengelo vraiment le quoi yolingi no benete yo na bengelo kende oza ben ok tike kuna pa bukondo kuna maman elonga na bengelo ndengo wana maman pardon na obia likambo oyebisanga wana o na ila linga bene bayelaki nga te bayelaki ya papi ata na yebisi kutu Japon Tintin na bondo na ngingi ondime eloko wana te eloko wana nga akotika losala ngo te maman de 1 moni nde eza boye so ngai na bina linga bene na ya liboso eza na ochibindi ya mibale eza chifwamba ya misatu eza chishoto nakosala eloko wana te mpona nini ata yo moko maman nina yaya yango naomona kene Chanel azoloba ebele eza na nini nango yo makambo azoyoba mpenza eza na sens te estce bele ndenge aza boye moso bayelaki mpe ye te bayelaki nde papi soki papi alingi ye te eza problème ya Chanel te mais eza nini okofanda kimia te Chanel nga nayebisi babeti la crèche nayebisi ekendenge eza lokola ye alingi bene te azwa bene aketiki kune pa bokoni siko ye akobo compliqué nga yaya soki aboyi kokende kotike pa mukondo nga moko na ozwa te na kotike pa mukondo maman naseki bango vraiment makasi mpo boyebi te bofana na bino ya ndako bolingi kofanda te bokepa ya papi ya papi ndenge aza na kini aza esuti ya papi na Brazzaville Chanel alokuta mukondo aza awa aza na braza te ok kuna kefanda kuna omoni bokendana eya bokuti mwasi na kuna bene oza fongola misu oyo eza Kinshasa donc ekuti mwasi epe nganzama kuna epa mwasi oyoki kozonga bate kuna ya ndako na libala nganzama kuna oyoki mwasi na mekolo bele bote nganza la tike yenda songa yaya akozonga te kotika ba seki boyoko etali bino bokende bokotuna ntaba botuna ntaba so mutuna na poto mike po ani kotambola tambola ki bino bokosambwa oyo olekaka okomika awa mbala moko olekaka boye ata na talete bakota bongo nangi bati zelanga moko na kebenga zela olukela nga makambo kama c'est aux autres kanga de temps que yonde mutotinda ki ba parents na yo baya oui dernièrement ba parents moko baya ki à cause ya ba traitement auto sala ki ba travailleurs de temps que ba poser ba question moko ko eza vraiment bête banana non chef na parole masala awa te eza yo te non c'est la mi balé ça ngai na ba kozwa mais pas lui apparent c'est que ba kozwa pour ya des autres makambo nyonso à la rade des autres si alors ya wana na liste mais on comprend les gens kuna ebika des autres oui aux autres n'a liste kamba ba kozwa aya ka ya comme ça là alors que c'est que na yo comprendre ngati on est dans la des autres monsieur et ça l'embala souka pe mbala liboso et enfin nana enregistré binoté on a la lobby ya mwana ba vantir pas ici oyokinga OK maman nièce oui maman ça va chérie bana ngai surtout yo kimanga mwana ni maman jamais qu'on peut ça ya leki no conseil te manya sina pesa na lemba na ngai maman ya toko tanda Bonjour. Yone mosa bukondo. Bukondo ondina. Mama. Tona posa bukondo. So bukondo zabi misi libanda te. Non comprendre bukondo onani. Banda boyaki bukondo. Ngandi mkonda bukondo nani. Mama so bukondo za ko bimisela ngai. A mobile nanga mama na posa omona mobile nanga. Na ebiti na expliquer bino na téléphone bien na lo bobo na monoko. Mama
bino basi kishasa bozala bwe pona ni mobala bali yote atio na ndako biso toyebi yote mosa bukondo biso toyebi biso to baleli na mboka ezande ye to yena aw bene mune minicho kota ndako bila msa bukondo za ndako ala en kota te mama nga swana na nga te pardon tikanga na kota na ko lula msa mobile na ngai te okota ati mama so na comprendre bien bukondo o bino bo luka wazalaka awa donc ngande mskonde na remplacer pour yazala suswati so boza numéro na ye ko benga ye pour que boye baswa azawa bene molongo lingala mboka kuna wela nga awa ngaloke nga ite ngaya zela bukondo ka awa siko mama yo lela yo na nani ngaloki bene eza problème olela te likamo ko lela ya mwana bene eza problème olela te mama na ngai est-ce que bukondo ngo akoma wapi mama esika bukondo kominga na ebité po ngai na ofutela yenda zalaki ngande siko na remplacer no yeba na ndeni bino nde so boza numéro na ebo benga poke boye ka musinga ke bukondo biso to ba mama leki na ye pe alongwe to ebité yango na suka mwa makasi bene sika kolela bukondo amwana nga place bukondo azali to mona ye bokeka koluka osela bukondo te awa te to kelo na ndako to luka ye biso mo to mona ye telema no bene mama bokeka koluka bo mona ye ngana sa msana ngai affection yango kotula otonini yango donc napesi na bino réponse elakisa ki okendela bino toboyi na biso na deni na biso boniko mama so yo moto oloka mwana biso poni boyi poni kotula makasi boye kotanti gentil te obandi koloba importe quoi olakisa gentillesse ndako na biso oza mwasi changer. Bonjour. Bonjour. Didi, tu aimes papa? Tu aimes papa wa papi? Ya mukolo vraiment na âge à Denis, bo weli so bal se poani. Est-ce que moi si vraiment abongi na Denis? Hein? Moi so ndaza bo penda o mona ça ba vie na e, o ya bebisa vie Denis azana on a problème à misu, to luka no solution na e ya misu to mona ngote, to o ke ozwele ba basi o bali ces instants. Papa onde ba luka Denis. Oh mais attends, yo kota ndanga makamwa etaliote. Kota ndanga pesa kiti yo bimisana kiti na sona bango. Attends maman Chantal safu. Maman avant na no pala bota ba vrai chéri. Ça yo qui comportement c'est pelaté ya mufolo. Ça va, il y a pas de problème. Bimisana de kiti na fanda. Yo, papa kuna seni. Jali mwana mabi. Mama lo baka yo, yepeso baso yo papa. Mais oyaka wate? Olingala sola na bana abasi. Yo. Bazo atina bana. Kende kulamba kuna na zuka solo. Tomusoni josika. Ikilanga na solo na bana. Asha na oyet. Ye mama. Okay. Nata na nsu. Yo. Zerimen. Papa. Ash. Papa. Lulinga kidu kutangaite. Parce que nadinga kina kende pa ya honorable iko ikole azazien. Pe aza play. Ye aya tika. Ye okutane na ye. Kamata tiku. Si le vous à la tête. Honorable Iko Ikole. Ah, madame Kashi. J'étais. Papa là vraiment. Papa. Makam ono ni ngana sola na yo eza vraiment sérieux. Papa non comprendre te naza leste na vie na ngai ndi nazabu. Non linga fumana yeba papa oza papa na ngai. Parce que eloko mbali na ngai zo tanga susu à leste. Depuis ka yeba ke non makambo ebimaka soki ya mani kleti wana nga pe na yebi ete. Achaka nga susu à l'est, non lingana yeba kuma papa. Mama wana Niclette azana ne pas na ngai. Parce que papa do nazo comprendre te ponga nazaki gravement malade dans l'hôpital, maman ona kaka yaki. Alobi un momba moko na yoki bien. Do makambo on nazo comprendre ma sens na monte papa. Hein? Zema. Na tunayo mtuna moko. Ngai na yo nanya za tata. Yo di. Yo papa. Nanya mona sanja liboso. Yo. Kongo siko zelmen soki ngai tata na yo. Ngai mutu na mona sanja liboso. Ndenge nini makambo nazo kuyebisa yo usuku comprendre te. Na explique yo mbala boni. Na luba na yo, mama na yo izali Agnès. Kulanda makambo mbali na yo. Uyibe mbali na yo azulinga créer lo babiloko pour lobi abengano na libana. Azuku kotsa na ba combrement na ba discussion pour aboya yo akamata mwasi bazo proposer ya mboka. Yangwa no kulanda mbali na yo te Zemen. Papa,
papa mobali nanga linga ngai de kutu mwasi wana mboka bozoloba ye kutu aza kuna te papa azoloba sauf mana tali bien mo conscience nge zozonga papa aza na raison parce que mutu moko ka pamba bo inconnu mo ba ko ya te amonika munanzela po ngape na yebi na ngai eta pamba biloba lo parce que eza na lié moko bi eza ni loko moko wana na katso bozo bombela nga mona yeba ke likambo azoloba ngo eza bien te mais o pas azoloba eza sérieux na yeba kango parce que eza mbali na nga Germaine ngana ko bombela loko te eza na likambo moko te tozo bombela yo na kati Agnès papa likambo benga ma c'est ça tika na benga Agnès yaga na msheri mwana na yo Germaine nazo ko comprendre yete azo ko zongi sangana de passé elle commence toujours à se répéter makambo leka likambo kaka ya mama Nicrette nazo yibate yo mais comment ko expliquer parce que moi je ne sais pas Iwana ezani yo ma chérie ezani maman est-ce que makambo fuma nazolo ba manya c'est mabe makambo na otuna oyo makambo eza mabe te est-ce que makambo ngana to so mikolo vraiment uzo comprendre ngote to kena dia to solana yona deni bolingana ki wapi et puis bolingana deni na moment nini papa tolingana deni kala wana badamu banani lelo te tolingana kala totanga ne classe moko c'est vrai nalobi ya maman yo bike yo oza mwasi ya deni sepeli ovivre na deni est-ce que na état oyo deni aza nango deni amonaka te makambo nyonso deni basalelaka ya kosalela est-ce que ntango ozwa pa deni na ndenge ya aventure ou bien ozwa pa deni pene na ndenge pene ya bolingo pene ndenge pene mwasi na mobali bazalaka mpo nazo comprendre te pour même nga mo ezokamwisanga est-ce que l'état deni aza nango deni amonaka te kolia deni avant deni alia fo ngai papa wana na problème te la ligue na bolingo solo zete ke to amona te mwana lingi eza te papa deni ezaka mobali na ngai nga na solo na banoko pour que tokutana ba parents na bino toujours moi temps ko solola pour makambo yo eza makambo moko ko tokoki ko solola ngo biso na bino te bino fuma wana souci na ngai Germaine tika kolela anga mala lembi nanga mokili siko soki mobali na abapese batere ba otongele banda na oboya yo kutu libala na mino ekomele ndeni makambo na bisaki mama nazo saela nanga ngo na saela ngo mama toza na biso pe bien na biso bien na solo ba bien ke ngana ye toza bien toza na problème te mama na bien ki sa na ko tele pe na mani na biso ki on saela on a ti to na biloko ya kolia na mai te na mai ya ko rêver papa yo papa ya biso toko chanzo ata mukolo moko te munga mone na zabweko na ki garde malade ba ya Germaine hôpital kuna ti mani classe na ya ki makambo so ya koloba kuna pona bo yebisa ya Germaine vérité yebisa ekie mani classe na mama na ye propre yo pesi uningo sakana ngai no so ndini papa makambo zulubi ngamoko kaba asha yo uningo sakana ngai makambo italio ngazo mikala ngaza éclairer la mutunyo so ndini éclairer ya nani ya donna comme le tout puissant to ya nani ngaza éclairer ya famille na biso tina famille oza libana ndinga papa ngasa yo sakana papa makambo sale même si papa chéri moto pamba l'homme de cinquantenaire ce qu'on dit makambo abiba acha manga et bien famille na bino bien ye papa JB si c'est JB Mpiana motopam azalaka na famille nanga ajibinga bongo ngai papa faya soki na kyo yebisa inspecteur JC Song oya Kams auto école Kams maison mère soki na kyo yebisa ba makambo zo ku panza Germaine sang ke Nicrette aza mama na ye Germaine aza mama na ye abusepena na yango tala uyibi comportement na yo ya communauté ma solution ali comment so mama na biso tika kolela